Dimanche et là, mon amabot en abino bisika nyoso bozuli bakuya kolanda quel boule en mode rétro kimia yanzambe namabot en abino. Kola lundi to laksa kibino trouble oyo salima kibongo na palais du peuple to laksa bino ninge bakanga ki ba semer de trouble oyo pe Martin Bakole abetaki américain population congolaise nyonso ba sepela ki bozo ba detail na ba elema oyo. Trouble topé des ordres nyonso zo leka awa na kati ya union sacrée. Kokamwa et si yebana nango déjà président sénat azalaka moko bazalaka mi balété mais le loyo union sacrée azali bongo kokende en ordre dispersé tala ba candidat bazali ko wela poste awa samalukonde wazali bongo moko ba présidium ya union sacrée ye pas postulé comme candidat indépendant alobi don ngai pena nimna remplacer baati lu kwebo don prochain président sénat ngai IDPS OP zali moko ya ba parti politique zali bongo ko composer union sacrée tale tale lobi tente za la raboite aiza makamba politique mabuka na daya allez honorable Fanny Dressa Mangala yope yaka IDPS s'est présenté comme candidat nabango pour na poste o ya présidence ya sénat na menicho to zali ko loba boye bataille politique mobimba yango ezali pe ko influencer même ba membre na bango côté ba membre IDPS bataille ba bitente sa malukonde yo za moko ba président ya union sacrée biso IDPS déjà te présenter candidat na biso yo longola yo oh ya yebi ki a postulé aza membre union sacrée a retiré candidature na nous sommes de l'union sacrée tous mais ozali ko postulé comme candidat indépendant alors qu'il faut formaliser quand même tous en liste moko ozali ko pesa biso droit ko gagner élection dans toute paisibilité. Conséquence nango yango yo kozanga ko yokana et bandi d'or mis sa trouble. Les lois ezala ki déjà mboutou mboutou. Zoyez zoyez. Tala nanga ba sali trouble. La police pa bouka na kata ye wana wa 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 pona ko luka ko calmer. Mais na nyonso oyo to bandi yo te ba sage na niveau ya union sacrée. Ba ko fanda ba ko réfléchir. Bango mi balé entre Sam Malukonde na monsieur Afani Idrissa Mangala. Moko a otike la mninga poste. Poso ki ba kena mtu teti. Bolala bobo sutuki boe ana pipo muto bokana kite ye wananda bimi tozo tala pe tozo zimele heke yo drapeau ya République démocratique du Congo et pepa ki na BMO stadium na Los Angeles et sika mwa na mboka Martin Bakole champion moko totikala na ye oyo a honoré mboka a wuti ko bete la biso américain Jared Anderson depuis na ebande la combat les champions Bakole Martin azala ki deja na morale au zénith bota la bino moko ndeti awa na moma préparation combat azali ko se défouler na ko exhibe bongo bapa de danse kasazo bina nini mutwashi mutwashi kwata maja ei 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 e bouf kombe bandaka te bandi bota la bino moko premier round et l'équipe bien deuxième round et l'équipe bien troisième round nenge moko eko makaka na cinquième round Martin Bakole akanisi makambu nyoso ezoleka na est ya République démocratique du Congo abandi ko ninku na ndeko o makofi bota la bino moko hyper kit crochet Jared asopani le roi la liberté wo batele misie ndeko esilite telema obunda o na kobunda ok oluke kobunda telema a telema kata telemi bota la bino moko aye lisusu boye double gauche crochet hyper kit eh tout akumbanga bota la bino moko yes telema Atele magata telemi azongeli bitumba ayaka kaboye double gauche tout akumbanga mwana maya koyi arbitre atali ali rouvons les choses Martin Oyo ayo bo majarede pamba asengi babeta ngonga ngongongongo kombesi la raté sili mwana maya gagné après combat botala champion yeyo azako sepela mais so tali na liso à gauche na ya droite omona penake de ma pempempe na segi kumba oyo ezagi ba jeté asali message oyo merci na ba congolais na kokaki kolala te sans que ça la live pour na ko remercier bino na soutien na bino na ba prière na bino
tu es États-Unis, tu es musique na Congo, tu es tu béti américain pas na bango, tu es on a bas ceinture na emi balé. Donc de la kisi ke Congo, tu es eloka makas. Ba ceinture yango tu es on a mi balé. Ba congolais nyo soto zali fier. Na yo champion bakole tala champion nga bomba na nga makambute biso tu tozaika batu limbisa biso eh er moko to betaka ba mwanza turoyo il faut pe namboke soutenir yo ata fois 3 ata fois 4 ata fois 5 po ozo meritango champion na biso yeyo ba congolais rendez-vous le 8 oyo na 12 to kende komona ba sentir oyo to botoli américain na yemoko champion bakole ekei Kola mardi to laksa kibino ite ya passerelle na commune ya Bumbu pe ite ya misala na Birmanie bozo ba detail na ba elema oyo Tala makambo zo leka bien mama oyaye azali ko katisa tala na nanga keba keba ekenge kenge aleki bana omi bale ba ye pendenge moko wa siminde ko ne ba pusani baleki Passerelle bozali komona eta na ngoma beboye soko talona musika okasalokola ozana rai zoka nezali passerelle oye zomi bongo na commune ya Bumbu boni melangaike ezali entre Sayo na Birmanie donc yango ne permettra la population ya Sayo bakota Birmanie ya Birmanie bakota Sayo kasi botala eta na ngoma bena nenga kosakana te awa tetanos koratiote batunyoso Ba matara wakara na sistema keba keba ochimwa lokolo maele maele po soko tali romona ke toli ya likolo. E beba deja bespase tikala na se matiti na mai pasi na mawa. Kasi selobe informasyon tozi si place awa tango mfula makase banara ma inondasyon e rataka bangote yuwa komunikasyon. Bota ila biso sitasyon o toza nangu. Tozo vanda na batu na bafulu. Mota la modèle ya pont oyo ndenge ezale livre dernièrement angai na uchi ko kwea na pont oyo na uchi dépenser mbongo ebele eza pe na batu ba kwei batonga bon ba 14 pence misusu ba okota ba meshi ti lelo tal espace tala toza na quartier to vota ki pe ba député ba chef du quartier baza ba bourgmestre baza muto lobela biso azate po ba pona biso ndenge ezala ka bo soki mbule bandiko beta ya biso main nyo se kota na kata bandako nzinga ntinga tozali awa fallait pont oyo to mama ba chape mama Basi na biso ba triple nini likolo ba mama bazo kwe na bana na ponka ka oyo Daniel Bumba ayoka makambo tala alobaki akubongisa Kinshasa abongisa Kinshasa en tout cas souci ya population ya commune ya Bumbu na venir Kimbongo na Lukeni awa ezali semoko ba député na ba konzi ya mboka ba tala na lukana bango de façon que ba tongela bango passerelle ya malonga pour permettre ka bango ba katsaka kitoko po boye eza risque permanent imagine sikoyo mutu auti siko ko cha drink au le kawa sweet e ozala nini po ba tu ebele bazokawa ezala mikolo ezala bana e nini ya normal tin oui Direktu ya minene, owe kota bongo komine ya Bumbu pe komine ya Ngiringiri, bondi melanga ike, loko lanzele zalaki malongate, bakonzi, bayonga yuko lila ya population, balobi ya sengeli babongi sengo. Kamera ya kelbul mage koti, pona kosala konsta, bota la bino moko, denge nini, babuaki deja mabanga, trakte, ezali koleka, ezo matela, Pona kopesa yango forme population na ba izaji nzela yo et surtout bandeko na biso ba chauffeur ba sepela na ko sakala te kotala ndenge nini misale zali kotambola kitoko po mikolo zali koya awa ba kwenda vutuka et ko salema avec un pacte d'idéologie kitoko yo wapi yo communication na sepeli po musala oyo bazo bongisa ville maintenant toujours féliciter monsieur Félix Tshisekedi parce que c'est là où les gens là ya ko relier commune
commune ya Mbumbu na commune ya Ngiringiri. Musala ekende malamu. C'est peli makasi pokotoyo. Zele zalite. Salite zali place onion soto. Mais toi c'est la ndenge musale do salema. Donc longonya na mukonja mboka. En tout cas, bah, il s'agit de la direction birmanie dans la commune de Ngiringiri, ba beti ba boko na ba autorité ndenge ba zuli kanisi ya kobongisela bango nzela kasi basengisi loko moko suivi esengele salema po misala oyo ebeta madada bazana impatience ya kosakana te ya kotambola awa kobeta mo batu ndenge kizalaka ya normal hekeyu oui. Ba propos ya mokonza mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo esala ki bongo polémique na ndenga defoté dossier yango to lakisa bino mokola mercredi to lakisa bino réaction ya la Muka pe réaction ya bandeko ya PPRD to lakisa bino pe dossier ya ba déplacé ya Mayi Ndombe Bolanda. Lors ya dernière sortie médiatique ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mardi 7 août oyo, na Bruxelles, a affirmé que prédécesseur na ye, Joseph Kabila, azali ko préparé insurrection veut dire soulèvement contre pouvoir en place, pe a révélé que Joseph Kabila azali à la base ya création ya mouvement rebelle Alliance Fleuve Congo FC na Mukuse Yokaye. Joseph Kabila, n'en parlons pas. Lui, il a carrément boycotté les élections et prépare une insurrection parce que l'AFC, c'est lui. Tout rappelé que dans le mois d'avril, Oye Outi Koleka, Eric Nkuba, Oye Zali proche à Corneille Nanga, Oye Kangamaki, na service de renseignement militaire, Yepe, Atangaki Joseph Kabila, parmi ba contact, ya AFC. Ba complice, y'a ancien président, ya Seni Corneille Nanga, ba Zali déjà, devant cour militaire ya Kinshasa Gombe. Oyo, verdict ya procès na bango et kotombe jeudi 8 août. Oyo, dossier tikali à suivre. Hey, Keyo! Oui! Lors y a entretien entre Mokonza Mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, naba confrère na biso bondi melanga ke une question posée par Mokonza Mboka. Est-ce que c'est possible na mikole zali ko ya to mona ke opposition ezali ko sangana est-ce que zali ko sala be fort wana fatu lo ko la vrai ki no pe vraiment na limité mai na munore zala raté atangi ba opposant moko moko bandi na Martin Fayulu alobi ye kutu nenga za wana atika la jamais ko reconnaître be élection atana tche lo boko na nga est-ce qu'on dit ma on dit matin. J'ai commencé par Martin Fayulu, je dis mais il n'a jamais reconnu les résultats des dernières élections, comment est-ce qu'il acceptera ma main tendue? Alors wana Fayulu na Moïse Katumbi Facha tala le bibon. Qualificatif à Malongé Zate Moïse Katumbi. Namonika Gaza système à boy. Donc borderline. Fati na vocabulaire. Surtout pendant bateau ba yebite borderline et ça juste. Moutoise Aline est limité. Trouble ya caractère par une instabilité des émotions. Ya relation interpersonnelle. Moïse Katumbi était prêt à faire la même chose. Ou il avait même fait la même chose. Mais grâce évidemment à la pression des siens, il a accepté qu'il rentre dans les institutions. Mais lui reste borderline. Kota jikaka facha lobi eh mwana ma ikutu ye aboya kana ema mbe election tanga atikala ku ko participerte bongo lisolo ya koyokana est ce ka koya pona dossier oyo bondi melanga ke bande ko position la muka balobi fachi makamazolo ba etondi ba contradiction na contradiction na la muka to boyi ko beta masase na ambulance yango to souhaiter bon rétablissement nande ko Félix Tshisekedi. Kasi toboyi maloba na ye ya lokuta oye tondi na ba contradiction pe ba accusation inutile ya koloba ete Fayulu aboyi me tandi na ngai Fayulu aboyi kondima resultat ba election peuple congolais o ali ko kufa na nzala pe na masasi lelo akominde na besoin ya ba solution na ba réponse. Félix Tshisekedi a mesuré gravité ya situation où yali ko menacer unité ya Congo ata la sima a se ressaisir comment yali ko kanisa ete Martin Fayulu akoki kondima ba résultat ba élection oye salami panda mikolo sambo sans témoin sans compilation pena ba machine ebele akabuli na baninga tango ya ko ba makambo ya met tandi na Martin Fayulu en réalité a ko kanisa stratégie na ye
oya kanisa kete akozwa bato ya lamuka akote sabango na gouvernement pour te ba renforcer pouvoir na personnel alors que biso na lamuka tango to koloba makambo ya unité pe cohésion ba pour parler entre ba parties prenantes Fayulu, Katumbi, Kabila, Pe Félix, elle peut être tous à unité, tous à cohésion, tous à un langage moko. Heke yo! Joseph Kabila nda zali ko prepare insurrection, Pe AFC Zalié. Ba propos oyo ya mokonzi ya mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, lors ya interview na ya salaki, na Bruxelles, na Belgique, famille politique ya Joseph Kabila ba digéré yango très mal, oyo salike. Conseillère Naye en communication, Madame Barbara Nzimbi a réagi na bamo oyo yokaye. En tout cas, Ndeko Jules, ezali mawa mingi, komo na président Tshisekedi, na moment oyo mboka eza na ba problème ebele, na moment oyo peuple congolais se souffrir, a continué kaka ko accusé bato msusu notamment président Joseph Kabila oyo azali premier défenseur ya ba valeur républicaine oyo azali initiateur ya constitution otuzali nango voix moko o Joseph Kabila yebi pona ko accéder na pouvoir ezali voix ya ba élection voix ya urne à part wana voix msusu ezali te pour rejeter ba accusation wana oyo eza na ni tête ni queue oyo tondi na lokuta mboka na biso ezali mboka oyo eza na séparation du pouvoir institution président de la République ezali séparé na ba institution judiciaire soki président de la République azali na ba élément nouveau oyo ezali ba preuve aya nango totala bato nyonso batala ba élément ya ba preuve oyo ezali ba kizaka mutuka ka boyete. Mais de toutes les façons, vérité, ba maki akangote, ezali vérité, vérité ezali que Joseph Kabila aza ni de près ni de loin concerné na makambo oyo. Papa, président Nabiso Félix Tshisekedi alobi. Soki yemoko mokonzi ya mboka papa Félix alobi que justice eza malade. Bongo nani akopesa ngo confiance. Tala, awa kan Joseph Kabila ba réagir boye, dossier oyo ezali ya kolandela de près. Po kotoyo balobi makambwana e concerné été ni de près ni de loin. Keyo, oui. Rien que na kota la ezali ko pesa pasi na motema ya komona condition bande konabiso ba congolais bazali ko vivre awa na cité ya ba réfugié na commune ya Maluku. Selon ba information tozi sur place bande ko bozali ko mona bango baki makabitumba na kwamut na province ya Mai Ndombe. Cela fait 3 ans depuis bazali awa. Kasi banda bacha bango awa bakonza mboka enkipa batika bango ba vivre na ma propre fort na bango moko. Bota la bino moko au total baza 1500 bakabola bango na ba pavillon. Tokoti na pavillon liboso. Koka mwa bande ko ba déplacer oyo misusu balalaka na bitoko misusu balalaka na ba carton. Bota la misusu kutu balalaka na sima bongo atie moustiquaire ko kamwa. Moto akosunga bango azalite e bongo kote kolia ntsatu nde ezali ko régner awa. Bota la bana oya mikie bozali ko mona na tongo balamuki eloko kolia ezati. Petit déjeuner pe bosana nde bo moni tono oyo bateka ka dendo muto ateka ka dendo oyo sokia ye na tongo pona kosala dendo na ye asukoli yango ati na nzungu atokisi yango avango tumba yango mwa pep soup one tikalaka nde bana oba kenda kosenga ye ya papicho chela biso mwa soup wana ya dendo papicho pe na mutema malama za kanango acheli bango na sani bayi nango awa baluki fuilala tande ba olia Mwangeli ngeli wana, ezo benda badi na nenga defwate. Na mupanzi mama obozali komona, yepe azali kaka na situasyon ya difikilite, nde bako mako sala nenge nini, ba ili mbika oyo ateta. Ateti, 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 soka silisi, bukati ba opese mbongo, do, ba oya opese ye bongo, kaka, mwa parti mwa mbika muka. Posungaye amekakulia yuka communication na bango basundola biso banda to kimager to yebite kongo ngo ezandenge ni ce que biso za ba congolais te bien denge ni to tuna na likambo papa banda to kima awa apa mo omje de yesu na biso kala ti lelo ta ba condition de vie tola na ba bele na bana na elanga ba grippe to so to kufi combien
tozo nyokwa ma otanga ya bana na pasi kolia na pasi lisungi ya pasi tokufi ebele. En tout cas souci ya bandeko oyo watalisi na bakonzike bangope baza bandeko na biso bakongole kotika bango na situation oyo cependant baki maka guerre kuna na mai ndombe na kwa muntu depuis baya awa 3 ans mutalobaka na bango loko azati iza pasi pe mawa po na bakondisyon boye epidemie koko bota mawa ya normal te ta la pena kondisyon batwa vivre le RDC loko makasi ekei. Je dis que l'Aksa Kibino justice à la République démocratique du Congo est condamné à Corneille à mort. L'Aksa Kibino dossier, il y a gris tarifaire, il y a sikapo na transport na ville professeur Kinshasa à respecter tes bolades. Reconnu coupable pour un crime de guerre, participation à un mouvement insurrectionnel, paix trahison. Ancien président Yasseni Corneille Nanga a outi koza la condamné na peine de mort et longo na balié na ye. Wana ezali décision ya justice militaire. Oyo ezwami na audience oyo salami jeudi 8 août 2024 na yango. Cour asengi arrestation na ye immédiate pe confiscation ya babien na ye nyonso. Étant coordonnateur du mouvement politico-militaire dénommé Alliance Fleuve Congo, AFC en sigle, ayant pour branche armée le mouvement du mai 23, dans le cadre des hostilités opposant les forces armées de la République démocratique du Congo au mouvement du 23, appuyé par les Rwanda et les mercenaires de diverses nationalités. Bah, Congolais nous soyons partout, bah, ça sans ignorer que Corneille Nanga Nzela a créé un mouvement de rébellion, Alliance du fleuve Congo. À s'aligner derrière Batounion sort. Oyo bazo bundisamboka, bazo lancer ba message ya mabe, pour na koye ba koumisa, insécurité surtout na partie est et RDC. Awa justice et sali moussala na yango, et ordonné arrestation na ye, ba Congolais nyo soye partout bazo zela, décision oyo eza la concrétiser, pour Corneille Nanga, à subir peine na ye, kakandenge eza la ka. Dossier oyo, et sikali à suivre. Ekei! Désormais, transport, il y a 2000 francs à Kinshasa, ils ont les sous-souté. Coût à transport le plus élevé à Kinshasa, donc, ils ont 1500. Le transport, c'est bandit, 500, 1000 francs, 1500. Bon, nous avons dit que le gouverneur à Kinshasa, excellent, c'est Daniel Bumba. Oyo, ah oui, tu as signé, arrêtez pas de faire ça. Le transport, c'est à Kinshasa. Oui, je suis à Kinshasa, ISC. Je suis à Lemba Sonance. Je suis à Hyper, Magasin, ISC, Boulevard. Nyon Sonana, le transport, c'est 1000 francs. 1500 souka. So ki kako kosa no matisi na ongingo. He? Italio. Tangu to yo ki ba arrete o yo gouverneur a signé. Bon ni melanga ke. To poussane peme na ba chauffeur. Ba chauffeur angani ba lobi boy. Oui. Eza nango possible. Transport. Eza yako kita. Bacha 1000 francs. Mais li kambo etali trakaserinde yenga ye. Kote kune za la ka bomana. Entre ba chauffeur. Na ba tuanzela. Joko communication. Na poussane ba tiye transport. 1000 francs. Eza nango normal. Mais loco obiso ko sala ki grève il y a deux jours et ça qui à cause il y a tracasserie ko ça qui à ba policier parce que ton bâtier transport 1000 francs et comment qui ba policier tout l'état mais place pour sauter ma pépé ko ya ko kanga ba transport de bien que transport ça 1000 francs on va dire à 1500 2000 francs oui ça fait la hausse l'état ça na raison ba chauffeur monsieur sur ba lobby. Bah arrêtez wana et tali bangote bango transport à 1000 francs bah rochate au contraire bah romati ça pona nini kuna nanda ko ba patron bazela bango bah ça bango papa versement ngali ngimbongo wana te mbongo fais aller belé mise à cher dollars et alifolo gouvernement sous les AT faux dollars qui t'a carburant qui t'a sauvé qui t'y là ça va des gens avec ça va 150 000 francs. La tiens, je dis 150 000. Leur parking 10 000 francs. Si vous avez une décision, l'État attaque tout. Quand vous avez une décision, vous avez un transport au pays. Nous avons une décision. Ils ont malam. Mais suivi de fait, ils ont la peau. Vous avez un mingi mingi ba chargeur, ba matière ba transport. Soit Telemika batali, ba tu ba ok ville boulevard ba ebele. Aye bisika chauffeur, chauffeur, race. Bombe 300, bombe 300. Y'a pas à la bongo. Logo nam ta sa rapidité ke nous salamoun ere kende. Transport pe zate, atalika wana, a gagné temps. Mais toko singa na l'état, a tcha ba jon anze la ba lande la ka surtout li kambetali transport. Heke yo!
Dossier Yantaba a abomi deux personnes na province ya Tchopo. To laksa kibino moko la vendredi to laksa bino ndenge nini adrénaline ba ni ko mataba parents à quelques jours ya rentrée scolaire bozo ba détail na ba elema oyo. Ntaba koti si matanga na famille yoka kolela. Bana mi balo bozali komona balali bafiniki bango maputa boye muto abomi bango ezali bongo ntaba kokamwa landa lisolo. Awa tozali na Kisangani na province ya Tchopo na route internationale ya bango kai na PK7 esika toye kokuta famille o bazwi matanga. Selon ba information tozwi sur place mwana liboso ntaba bomaki ye na moyi. Ba 13h alandi papa, papa tepa boye abundisi eti, mwana yeko kufa. Na ba inea, mwana mwana zalagi malade, papa uti na hôpital, azozonga boye, taba landi bango ti hôpital, amenase ye, ti ya bomi mwana mibale, balali boye, matange lekeli batu, na kanda wana, ba jeni ya karte, balananta baba bundisi ya babomie, ba diembi kiene bozali komona, yuwa komunikasyon. Oye alibosonde ya bandagi. Kokofwa o nde ya sima ya leki apande kokofwa ya liboso akufa ki na 13 ya mibale akufi na 1h du matin na sima nango na 1h du matin tabape ya ye alandinga na 1h du matin wana ti na lopango kobima na hôpital ya prese ti na lopango ya bakote linga nano liboso na hôpital ya mibale ya ye kokote langa ti na ndako na kitisa mwana na kisana batuleta babibu kwa kanga mwana akende na lokola na bomita. Antuka dosio ezali kokamu isape ezali kolekela batu tuna nenge ya kosakala te komona kentaba abo mabana mibale pona batu misusu ezali kindoki misusu pe balobi eza makambu ya fami tisi koyo ezali kokamwisa ezali kolekela realite ya boye na Kongo nanu salema te. Ah ntaba alilisi fami matanga batu baye bele bana balali na se population pe badie mbikiye ea nini na kel buloyo nan bomoni te bomona makamu nyoso le kana na Kongo profond molimo ya bana epe manakimia hey! Oui! À 24 jours ya rentrée scolaire pour l'année 2024-2025, boyeba ke caméra ya quel boule mag et kiti na terrain na zando monene précisément na commerce na range oyo bazote ka ba fourniture scolaire to bandi awe sika bazote ka bakaye ndenge bozomona bakaye oyo bandaka kote ka ma 6000 francs 7000 francs année leki siko e komi kote ka ma 8500 9000 voire même 10000 francs. Ndenge moko pena ba uniforme, ezala ba cartable, ba sac ya bana classe, oyo ezalaka koteka ma $10, to kuti ezoteka ma $20, voire même $25 koka mwa. Donc, to constate augmentation ya ba prix ya bilo kwa bana classe, nyanso oyo ezalaka koteka ma par rapport ya ane oyo. Koutou pona ba vendeur, vente eza pas na ndenga mukete, surtout pona conjoncture na dollar ndenga zo mata, ba parent koutou na ba bandi koyate, to constate timidité na ndenga mukete, ndenga kara na Kinshasa, ba parent mingi ba mesana na bango koya na veille, tango e koma rapenza na ba 2 ou 3 jours avant rentrée scolaire, nde okoki ko constate angouma. Dollar e le kili kolo, to so ma bakaye na 3 dollars. Likambu ya dollar oyo ekoma casse-tête na ndenga mukete oyo ezokotisa déséquilibre na makambo ebele surtout na ba famille nombreuses ba parents ebele bazolela ba koma komilobela bango moko donc komonologe na nzela na likambo etali charge ya kofuta ba confirmation ba compte na ba minerval ya bana nyonso oyo kaka mpona likambo ya dollar elakisi ke social vraiment evandi nanu te ba parents ba 5 ans na bakondi balukela bango solution mpona likambo ya dollar po bazomiye bate soki bakobandela wapi to pe bakosuka wapi et anormal tin ekei.
Mokola Samini to laksaki bino ndenge nini balo na kashu to zali bongo na Congo Central pe dezekiri na commune ya Kimbantse ke ba derangera population bo ba detail na ba elema oyo. Chupo mebo monaka na ba wenze bato ebele ba yebaka te ndenge nini ebimaka ndenge nini balona awa tozali na Congo Central précisément na village Mboma awa terrain one bomonyango boye msala ba jeune basalaka yango yu bango balona kakaka chupo me mais balona ngo différent na bandunda mususu. Bandunda msusu ebonga mabeleza la pete pete kasi oyo esenga mabeleza la makasi kande bomona po balona ngo et puis balona ngo distance distance po na tango ebimake panzanaka e panzana malamu awa bazolo na kaka ndenge zalaka kotoyo msusu ebandi deja kozo forme awa ebandi daya kolingama ba misusu batutaka yango na pondu ba misusu pe balamba kango ya mwamba ezala kana sebe na ndingo osanate yoka communication oyo ngolo no par exemple 6 mois ti na fait 9 mois fait 9 mois 10 mois déjà ni oteki de ba difficulté ze belé ya ba ozwa ba moto pompe ba machette binet de ba ba teni ba boots ya musale zate yango e debiso na ba ki spending koma ki cher de iziba difficulté ze belé de na saja 5 ans musalo nyonso oyo ezaka kana cadre article 15 nde ba jeune oyo ba kota na bango na cop oyo kolona chou awa na Congo Central kasi ba difficulté andenge na ndenge ba kutana na nango na musala na bango bazo singa kaka soutien po na ba continuer ko sala musala oyo kitoko iki population ya quartier wayawaya na commune Kimbantseke bazali kolela po mikolo yokulu ne komi kobattre record na quartier na bango soki batomboki bitumbe koki kobanda 9h ti pourquoi ici la raté ezali bongo ya des écuries ekiri moko kombo nango Colombie na mususu ekiri Zahir soki bandongwani babanda kobunda tongo ti nati yango nde zali ko justifier présence ya jeep à la police obozali komona et kiti sur terrain pour na ko maintenir bongo kimia kaka ndenge zalaka botala bino moko la police e komi ko procéder bongo na kokota kana bandaku ko fuya ka bango ko kangaka bango lokola awa ndenge bozali komona ba kota kana ndako yo boye bakuti malafu ma papier veut dire mbar ezali esika mo grosso oyo zalaka avant bana kuluna wana baki ndo bunda kuluna ba yako ko esprit awa soki ba che esprit basilisi oyo kala mingi te bitumbe banda rate bandi na mupanzi ko kamwa ba che maboko lisusu na ndeko oyo mobali oyo ye azamo yibi na ndenga de fote auti ko yiba peri ko kamwa muyibi oyo asisi ki muyibi Valère bota peri ka yibi soko tali on karaboye onde ya mobiki si bipika wana idete yoka communication oyo atuka bando baza ma pemba kasi bana oyo nana tala kita na za plasa na yoko yoka ndeko na ngama kwa yoko landanga na plasa musala kwa yoko landanga na plasa musala o ndaku na yoko na bapie ndaku bapie ba nani bapie o mbala Zahir batu wa yoko pie ndaku na yo batu piloko nyoso tu basa nini bake nango television valiza bilamba batu basa ina banzu kote bake nango ee banite ya mondi na tongo na ye na yoko tu na yenga lobi yo ozo ni ngome nasem o menase ngai bona wala ozo ye bisanga wala ozo ye bisanga so se ka nanga na ko papa ya machete ndeko za wana na misi ya ninga la en tout cas eza normal te model kulu na ekoma ko battre record na quartier wayawaya oyo na commune Kimbantseke erezma batie bango maboko kasi suwe ya population ndenge bake na bango boye bakene na bango justice ayeba kokata mbano na bango po soki bazongi ezande rouge ya normal tin quartier wayawaya kuluna na ndenga defoite ekei Famille Lomba, na Dave Mubenga, bazali na pasi pe mamingi na mitema, ya kwebisa baninga pe babela bango liwa,
ya papa pe grand-père na bango na kombo ya Lomba Félicien Kamwedi oyo akufaki bongo suite ya maladi ya tango mokuse na yango programme ya Bobsek ezali boye lundi 12 août 2024 ndeve mokture kusale mabongo na salle Bethany oyo ezomi na numéro 57 ya re Bethany na commune Masina à partir ya 20h30 pe mokula mardi 13 août 2024 nde levé du corps kusale na morgue hôpital militaire ya Kanchachi na commune Ngalema pe messe moko action de grâce et kusalema na paroisse Sainte Famille na commune Njili en face ya marché de la liberté pe bokunda mekosalema bongo na cimetière ya nécropole de na commune Ntele bain de consolation après inhumation et kusalema toujours kaka na salle ya Bethany na commune Masina sika ete communiqué oyo komela moto nyoso ayebaki bongo papa Félicien Lomba Kamwedi molimo na ye epema na kimia. Vous comprenez que comme na souka ya présentation ya Kelboul Mag ya dimanche ya lelo djem buyamba zaki na présentation esengo ezalaki pona nga ko ebake bozalaki tellement ebelé bonandi biso de partout dans le monde to pesi mbote na vie caché fumunga mbi ala ndi biso na France na Paris pourquoi pas ko pesa mbote na Nancy Sunda mayanga epe alela Kelboul o wapi nga na bino to kutani miko lesali ko ya lobi lundi boko retrouver bongo celio muyo ki na présentation Kelboul ki toko yo wapi mafuto yo wapi ekeyo.